Bonjour, bonjour, soyez les bienvenus sur ma chaîne YouTube. Et l'autre lamba soso ya makasi donc poulet Mathieu. Et puis matembele, encore matembele, ezaki congelé, tikaki moke et décongelé. Moni kolamba eloko eza congelé mbala moko ebenda ba bactéries to batela nzoto na biso. Et puis poulet nangai ezaki congelé na tikaki na frigo et décongelé. On a bimisi on a tongo na tiango sous na mai ya pompe mais ya pio pour décongeler nyonso avant na lamba pour na boye ba bactéries na. Et puis place na skolaki bassin nyonso na skolaki soso nanga et na silisi mbala moko to na tie soso na nzungu na skol bassin nyonso na skol place wana nyonso o na tushaki tant na osala soso mpona ko éviter ba bactéries. Et puis kolongola ba bag na yo zoza na montre tant ozolamba bag eloko nyonso ya bibendo za na maboko olongoli avant lamba mpona ko éviter ba bactéries ekotaka na ba bag na biso tolataka na ba montre. Donc c'est mieux olongola biloko wana nyonso avant bando lamba pe o sukoli maboko na obi. Merci na otia eloko na otia na otokisa sikoyo soso nanga eloko na otia na otia gingembre na ya poudre quoi ya poussière na sainga moko. Donc na otia ngo etoka gingembre ya poussière na oignon na ail na otia mungwa sikoyo te po mungwa soko otie mungwa ewumisa biloko po elemba. Donc mungwa na otia ntango na moni ke soso na ebando lemba nde na tie soso mai oyo ya matembele nanga na kotokisa ngo nyonso na ba épices na ngai. Donc na otia kaka litungulu na otia mwa matungulu mwa poireau mwa ndembi et puis na tomate fraîche mais ezalaka mwa moke kotia mingi te ata katikati ya tomate ya moke otie so po lingo okatia on a 4 parties otie po etia mwa acidité wana esala mwa elenge na biloko otie mwa ail na otia pe muscade moke penza et puis na tie bouillon na ngai ya poulet otia pe biloko nyonso épices na nga na otia ndamula. Merci. Oyo épices na nga na tie po na matembele na nga bando toka donc na tie poireau moke ndembi moke litungulu moke tomate ya mbuma na utiliser kaka 1/4. Donc na tie ezotoka sikoyo na kotia matembele na omoni na tie mai mingi te po na suka na osala wana eti ya kokalinga soki bando bela na ndosala neti ya kokalinga. Donc na tie pipi na mibale ya vert oyo bépice na nga na kolambela yango soso na nga nde bomona tomate na tie kaka mibale na ndambo ya tomate fraîche na tie ndembi ndambo na onika yango ensemble mais na onika yango enikama mpenza mingi te na otia pe pilipili moko na onika yango pilipili moko na otia nsima. Donc na tie litungulu moke na tie ail na nga céleri ndembi ndambo na tie pe poireau moke. Donc na onika yango ensemble nsima ntango na ndosala sauce na nga mpona soso na nga nde na obakisa muscade na bouillon na nga ya poulet e bomona matembele ya biso sikoyo ezotoka ensemble na ba épices na nga na tiaki moke moke na tie mingi te po matembele na ezali kaka sachet moko. Donc ezali congelé na tikaki yango edécongelé après na sukola yango moke po toyebi te nde batiaka na basachet ndeni basukola yango. Donc nasukolaki yango su mokie bon yango ezobela soso na nga pe eza okontinue kobela mbakise mai moke donc na rajoutaki mai moke niveau oyo matembele na nga ekomi
sikoyo mafuta mbila ndambo mpona moi mai ebimine deja. Donc naozala su mai nyonso ekita mpona bakisa mafuta l'huile mpona bando balisa yango ensemble. Donc naokalinga yango au moins pendant 5 minutes epe ebeli nango kitoko makasi. Matembe ndenge eza wana batiaka yango mpenza batomate ebele te, so otietie babilo ebele olongola gu nango nde bomona natiaki nde moke mpenza poiro moke, natie litungulu moke, natie tomate nango ezalaki 1 quart ya tomate nango moke, nakati yaki 4 fois nde natie po etia mwa ngai mwa sukali wana ya tomate esalaka kitoko. Donc nde nalambi matembe nango ndenge eza kuna, natia yango na mungwa te, natiaki nde baepisi nyonso, natiaki bouillon na ngai ya soso, natiaki mokie mpenza oyo nyonso natiaki moke eza kitoko makasi po mete bapilipili na nga deja natiaki yango. Matembe na nga natia yango mbisi te, natia yango eloko te ka ndenge wana ezokontinue kobela vraimen ezokita na niveau okutu ekozala neti ebeli nango deja ngai mai ekita oyini okitisa yango boye soki olingi na fufu kitoko mingi ata na loso na kwanga. Soso nange bando kalingama sikoyo, donc nini nyonso ekuti, donc natie kutu mafuta te, naokalinga kaka mafuta wana ebimaki na soso. Après naosala sauce nanga nasangisi yango ensemble. Matembele nanga ebeli ota natie mafuta mpenza ya moke nabakisaki to naokalinga yango, donc nasotaki mwa etape wana natie mungwa moke mpenza na soso nanga mpe nabakisaki mungwa moke. Siko naosala sauce ya soso nanga ndo omona natie matungulu nanga natika yango ebela pendant 1 minute seulement. Après nabakisi batomate nanga nanikaki, donc nanikaki tomate, bitungulu moke, poiro moke mpenza ndenge moke, céleri moke, naotia nde muscade. Après naotia mwa muscade awa na sauce na ngai, nanikaki su mwa poivron ya rouge moke, ya jaune moke na ya vert moke, nasangisaki nanikaki yango. Me tomate na ngai nalinga nanika yango makasi te, ntango naniki yango kaka esili nakangi mixeur na ngai nalinga te enikama mpenza makasi. Oyo sauce nango ezobela na rajoutaki un peu, donc nabakisaki un peu d'eau, mai moke nabakisi po etoka nani elongola mwa bangai wana ya tomate. Sauce nango ezobela, natie mpe nabakisi mwa baepesi na nga, nabakisi bouillon na nga ya jimbo na nga ya soso, nabakisi ndambu, natie mpe na muscade. Donc baseleri nanikaki yango na tomate na nga na tomate na biso mpo natiki yango ebela, nabakisi mwa mai ndambu, mai etoka na mai wana elongola mwa bangai wana ya tomate. Sauce na nga soki ekomi na niveau mai nyonso ekauki to bando kalingama sikoyo, ezwi mwa 15 minutes mpona okoma. Après yango mafuta ebando bima po elakisa mpe ebeli. Sikoyo naobakisa soso na nga nabalisa yango ensemble, nani ndenge ezobela. Après naoya otia yango naosala bwata pendant 5 minutes baepisi nyonso ekota sikoyo bien na soso. Nde nao na suka naobakisa sikoyo mai nanga
nabakisi mai ye o betusu wana naokalinga yango natie mai mokie po mai wana esili na bakisi moke lisusu po betusu wana nyonso ekoka na soso wana. Donc osala bata pendant 5 minutes ya kitoko mingi. Na niveau okuti omeki mungwa so omoni mungwa mekoki te koobakisa nga olambela ni sel de mer na bepiso mosusu mpe babio mosusu mpe batiaka mungwa donc ifo komeka so mungwa ekoki na pilipili nanga nde oyo ya mbuma na yo otya mfuko na suka mpona kobakisa mai ya sauce nanga mpo topa la sauce nanga parce qu'on a rajouté le soumaï donc on a bâti le soumaï. On va bâtir peu mai sous soko le niveau on va bâtir soumaï sous pour topa ensemble que les bisango sous bien so lingano elemba mingi te na niveau déjà ekoki otikango ebela lisusu pendant 5 ou 10 minutes hein. Komi na suka elubu na biso donc soso na biso ebeli donc avant kalinga yango fosala tout ebela avant kalinga okalingi osali sauce na ndenge na lakisa otala so olingi ezala bloke otiki yango ema ekiti lisusu bonga alingi yango ezala merci okolia ona eloko nyonso olingi okolia ona kwanga okoki mpe kolia yango na fufu na loso na makemba na nyonso donc so olingaka soso ya bamosusu balingaka ezala mwa makasi donc okokoma kaya na niveau te soki olingi ezala pete mpenza otika yango lisusu ngai atiaki mwa moto moke natika mwa moto moke elemba lisusu donc oyo makasi mingi bana balingaka mpenza te. Merci bokomona na biso yango komi na suka elubu na biso nzambe apambola bino mpe abatela bino. Abonnez-vous massivement. Je vous aime tous. Au revoir.